Decor bapesaki ye poison pa Bellevue aboma Jeremie atiela Jeremie Decor aboyi. Nzela ya mulayi. Nao banga decor courage. Te atanga bon to banga mais noko aosa continue osala boulot na ozui. Elembisa ye te. Te elembisa yo te. Nga ozui kaka po je crois que oya mobali oya mutu teyami sikoyo. Ah oui. Eh, omoni nga pe tango tina yaki awa mutu nanga benga nga papa nde nini yo pe be biso leke bele tika fanda. Ye d'accord. Oui, akomeli nga pe abi mais nde na komeli bona okomeli lisusu te soki oyoka ba émission koleka lekela ba émission. Eh, tala yo nde ekomeli ye mawa ya Nabi d'accord. ah bato oyo basala mpona koyo koyoka ça va na silami nakomelaka ok pardon nayoki Neti na cas ya décor. sikoyo na cas oyo ya ye soki ekomi awa nani nga nayeba nini epusaki ye asala sortie mais deja asala video. Eh, Omar yo na Bellevue bosola su te nga nalobi yango. Ah bon? Omar na mère basola su te atonga mère. Ti ndenge ebandi boye oyoka pe kaka lisolo ke badefisa ya Omari mbongo ekebima. Pourquoi ye ba koki o gerer ye te parce que ba ye ba monaka soki dejà ozalaki awa oke esika moko ba fini yo mais pourquoi coach ba koki o gerer ye te. Te po aza esprit et puis ba koki o gerer te po aza mobali abangaka mère te asololaka ne pembe ba beta tala ba swana ba betana ba mesa bo Jeremie ooh. Oyebi otala ngo te. Fille yango azala kano eh. Na bien. Garçon azala kano eh. Na bien. Est-ce que bato balinga bameka eloko oyo asalaki? Po lelo oyo otala ndeko mosusu natali kuna communicateur abi likambo ya decor ezali po coach akendaki kotourne na SB après aya tourne na Bella. Mais pourtant bango ba decor ba tournaka dejà na ba bella bazua kutu kokende na SB te ndenge nini coach aye a tourne na SB et puis aye tourne na bella batiki ye tosala tofana nao moke soki ndenge ndeko wana ya communicateur abelaka alobi soki makambo wana elobamaki ye abombango ntango ebele pourquoi tournage mais ndeni kuna libanda na ba fan na ba mama poto soki nde baoloba ke non ya o na nani bayokanaka te baola ye nini signature Jérémie ya carnet o comprendre sikoyo ntango moto abia osigne te ah, ah, ya boyi kosigne c'est bon kasi ah, mambo mosusu asalaka oza kobebisa mosala eh. oh. Moto asali mwa surti net bon Sortir eh, ezalaki ya kuna nayebi te so sortir yango eza sur base de quoi yako akenda mais bato oyo tu batikala basigna ti na fin tournage asigne boye bakangi ya mado bayebi basigna ya mado signa nini carnet ya mbongo na ye azwaka peut-être ye moko apesa explication yango bien nayebi te soki tour ba tournage yango nde ezo continuer ti lelo carnet yango econtinue ya bato basignaka soki basisi tournage je sais pas peut-être lelo baoyo babimi nde basortissant baobima oyo badécor nde baoyela bango peut-être baboya mpe kosigne to likambo ezalaki nde fo barevenir ne ya mpo mamona esamena ya biro ekende ezonga même toyoka ya ba plus jamais plus jamais Dacosta aliaka ye mbongo série wana nde ya plus jamais totali mpena obi jo mpena plus jamais bayebisanga be ye abenga plus jamais alenga mbongo après siko film. Après siko azonga banda otourne un bafilm mosusu nga na réalisa eyaka film ya Dacosta toki mpe tournage boye encore ya banda coach ba tourne ekomi ah gelo nini tournage c'est fini non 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 moi eh coach moto ayaka ete akati tournage atobengi bel abanga te eh abanga te akati tu azala somo ya mandefu yango akati yango sikoyo eloko oyo lelo bokomi koloba ke décor mare apesi poison aketiela Jérémie omoni Mésopotamie ndenge ezalela tout ça na mpo ya nini mikolo oyo yema booste bango baza na pembeni pembeni basala banini bamona bango abi zela kasi te C'est ça. nde balobaka nyama lideso babetika moto aya pembeni na yo kaka nde ye nde kaka comme ça yo mpele kofanda komotala okomi na y a pas la fumée le fumée sans fait hein. Sikoyo eza na moto abetaki yango mida mida aye kobimisa yango soki mida azalaki koyeba ye te ke fo baluka banuire nde décor po baluka bapanza décor na Jérémie parce que amoni bio wana ezoke kasi te aka telefone kaka yango wana oui mpe eza réponse te kimbimbi eza réponse eza réponse Eza réponse. Ebinga mpe problème eza réponse toki mais eza réponse tout court mais sans détail. Eh, François Kano tout court toki sikoyo Dacosta bazwela ye sete bazwela ye te. Oui. Eh, na bala susu Sylvie bazwela ye se te bazwela ye te. Koloba ngo te wana ndako eh, wana ya palin ya wafu esama ya mosuni eh, nde ya nini ya Decor bazwela ye te bazwela ye te. Decor ate ah, korate te mpo so otali mpe na fete nde bato ebele bato ebele bazalazala te eh. Eh. Bami intime nde bazala te. Eh. Memi nga mosika oyo deko acomprendre hey, miss eh, nani nani azosala live na ye esi azosala live eh? Eh, mida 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 azosala live decor akotaki atie soki kekekeke mwa koseka wana problème ebandi. Pourquoi decor okoki kokota na live wana yo koetya wana mbula bayebi yo mbula osaka bafilme osaka na bela makambo tu ndenge ozalelaka otikala kosala yango te bon lelo sikoyo okosala yango mpona nde yango soki ekomeli bango sikoyo problème abi tokofandela kaka wana. Mais omoni hypocrite bato wana bafingaka me yake tya kuna. Donc c'est que et puis ntango atia yango bokende kosabone kuna eloko deko akoti bayebi bon ah nde sikoyo mambo ekomi babandelaki ye wana okosala bongo te okoki kotia cœur place bazofinga bafingaka Belleville ete deko wana na problème na bango bato tu basalisa bato tu bazwela bagarantie bato tu basimba bango basimba bamabala na bango bayetiaka na mitu na bango ke badossier na bango eza moko baotengama baotiela bango yango boye ekoya. Dacosta asala makambo ye moko. Dacosta. Nani? Dacosta. Asala nini? Makambo ya mariage ye moko. Ye moko ah nayebisaka yo des million fois bamariage mosusu esama biso totya bacontribution na part omoni bayela biso mbango mingi omoni te bayela kimbimbi oza ingrat soko moto abimi moto wana kaka nde moto azalaka ingrat mais bango siko bazalaka baingrat te. Oyebi depuis makambo ebandi soki obi olandela oyo kaka baoyaka faut s'excuser pa mama donc banda mama na bango azala mama. Eh Jérémie banda nini? Banda mama azala mama ti lelo asala na moto mabe te apusana vers ye as'excuser bato tout bafo bayaka ko s'excuser mpo na ye soki osali sortie médiatique obimi ko baoyebi biso te faut ski mais tokendaka ko s'excuser mpo na problème nini? Biso tovandi na biso boye kaka nde Demeure avanda kimia seke avandi ndenge makambo eza eh. Demeure nde avanda kimia se bakumisa Nzambe na moni. Te faut bakumisa Nzambe. Bakoka kosimba ye te. Okoki bakoka te batika Demeure koka te. Bakosimba ye na na kosimba ye. Nde baza bongo batika ye na kosimba ye. Bakoka Demeure te. Na na kosimba ye. Ouais bayebi. Oh moto agera bino agera banda agera bino akozwela bino sale boya kosimba ye. Peut-être eza place oyo likambo ya yango ekobanda. Eh kimbi bozala makambo eh. Eza ba analyse tosala. Ah, analyse no kitoko super. Kasi pese likambo yango ekobanda mpo aboya kosigne mais du coup toyoki ke bango kuna na mare basolola te esengami nalobi yango. Te. Ah, si tu comprends, oh, je comprends je comprends ke soki bango balobi ki yango na mare baosolola te baola neti nini base ekobandana mpo na nsima na mesiki osala kotonga ezangaka te yango ake batikali na ye. Oyo oyoka mpe te wana batikali na huis clos bakota na kati ya chambre eleke na ofilme osanti kaka no mpo asali réaction moko boye yango aboyi eloko wana azalaki ouvert azalaki te kaka boye yango na chambre te aboyi vis-à-vis boye na kosigne te nazwi enveloppe na tie bokangisi nga biloko na nga nakiti bakitile biloko na ye akokita kei ye moto azwi mbongo ye moto asali boulot azwi explication claire te bonga nde naope explication claire mpo naomona ngo fumba liboso nga mpe namona. Ntango ayebisi Bela, Bela alobi nini? Oloba ndenge osali mabe omoni biloko wana ezalaka bien te il fallait oka osigne ba vie wana asinya te omoni naoloba likambo oyo vie ayebi ntango natala sikoyo eloko wana vie akiti ti akei oyenga mona afandi ntina bia vie aza vie ya Omar mpenza ko asimposa bazwi ye te te. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités. Merci Congo Liziba TV, ba abonné na biso tout ya Congo Liziba TV, oyo botalaka biso, bolingaka émission na biso ba vérité awa na kati ya Congo Liziba TV. Merci lisusu na ba abonné, merci na ba abonné fidèle. Merci na ba partenaires fidèles oyo bolingaka biso, botalaka biso partout le monde entier, surtout mingi mingi FBT misala nde oyo ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo oyo bolingaka emission na biso, bo soutenaka Kevin Panda Leketchou pe bo soutenaka Congo Liziba TV sans oublier encore euh, ma, mes, mes partenaires comme Esepelisa oyo ya mama Nana Takaza. Koma papa lopangu, koma mama lopangu na prix moko ya se na prix ya moins cher. Grace ya Nana Takaza esepelisa makambo nyonso ezoleka kitoko, ezoleka très bien et nabosani lisusu te ya Kevin Kamuzuna, ya Kevin yaya na ngai Kevin Kamuzuna oyo asokipaka akipaka baleki na asololaka mpenza bien. E baye banso botalaka biso, botalaka émission na biso, bolingaka biso, ngai mpe alingaka bino trop. Ya Gisèle Tati, mama Versace Motema Prince, Juplo Winner, napesi yo mbote bisika ozali. E bato tout bolingaka ngai, ngai mpe alingaka bino trop. Lelo naza na ye, toza toujours na sujet na biso complot, complot bazoloba complot oyo deuxième épisode oyo tokosolola plus na moko oyo mpe ayebi lisolo mpe alobaka yango avant makambo oyo ebima, parce que maloba na ye eza nganga, parce que ntango akolobaka ebele ezobimaka na nkombo ya Kimbimbi, bakobengaka ye jaloux, bakobengaka ye complexe, bakobengaka ye traître nde balobi yango. To tokosolola ne lelo awa ake na biso vraiment na ba jaune jaune ekembembe wana somo boni ekembembe. Dieu fait grâce, ngolu calcule encore. Ah, lelo est bien. Lelo vraiment namoni ye bien, c'est bon mpenza. Ah, donc c'est que nayaka mabe. Te, oyaka no bien, mais lelo c'est bon. Merci. Boni santé? En tout cas, ngolu nde calcule nkolo, santé eza nango bien, malgré bapara para, mais ça va. Oloba nini na baabonné na ya Congo Liziba TV oyo batalaka plus baanalyse na biso tosala a na kati ya chaîne? Okoblakisa nini awa? Baabonné nyonso to ya Congo Liziba TV, Kimbimbi azali awa. À chaque fois soki appel aleke tio ye na répondre baquestion eza ya ye, baréponse eza yanga. Donc toza épisode abi épisode 2. Au deuxième épisode. Etikali 3. Est-ce que 3 plus ya fin? Ah, trois épisodes ezokende mabe. Kimbimbi, toyebi lelo kosala débat, to débattre d'abord. Omeka un peu expliquer parce que oyebi très bien, oyebi ndako très bien na mambo lelo ekomi lelo, likambo ya ag Omari aussi ke na famille libota aussi ke na Belinda oyo lelo ekomi kota kota, ekomi problème lelo babi koyokana eza te. Tokomona bato bakofingaka Omari. Toyebi ke yo koyeba mwa moke eza nini mpe likambo yango eza nini mpenza. J'espère ke nakosenga na Jérémi Ndembo, meilleur caméraman, meilleur réalisateur, tiela biso image wana oyo tomoni mama moko ya Canada wana bakoinsulte Omari, bainsanité moko boye, ça choque vraiment. Jérémi Ndembo, tiela biso ye, tozonga juste après. Omar, yo na Bevi bosola su te, nga nalobi yango. Ah bon? Omar na mare basola su te, atonga mare. Oyebi, namoni image oyo vraiment koyotala, excuse, koyotala ya yaro ya Omari. En tout cas na sani oyo azalaka te, place baotya ye wana azalaka te, mais batie ye. Parce que problème oyo batieli ye, kotala yango boye naomona yango te, mais soki toyebi tosala baanalyse, omonaki problème eza. Ah bon? Problème eza, ezala siko kaka na mwa cc. Expliquer biso na expliquer population, expliquer public. Parce que ya oyo na makambo azalaka te, botraite. Et puis ya Omar aya obakisaka un plus na kati ya Bela, arépondraka na bainvitation nyonso bapesaka ye, arépondaka na barole nyonso bapesa ye. Asali nini? Mais ezopotani eutaka na se. Soki omoni dayake nde balobaka ya pas le fumée sans feu. Donc oyo milinga ebandi kobima boye, seke moto eza na se, ezopela malembe, ezobimisa milinga. Ah oui. Yango nomoni komobima bo diku tolali tolamuki, baye basalema moya o bazosola te na me kote kuna. Ah, vraiment, toketi wapi? Oyebi yao ve oza vraiment guéri, osala mosala no comme il faut, orépondre na bacritère ya makambo nyonso tout, et puis rôle nyonso tout bapesaka, oincarne yango. Otika bango kutu nde na défaut, atika bango na défaut. Komona makambo oyo na oraisonner, eyaka, je crois pas na ngai, yaka dernier tournage, faut ezala dernier tournage na tourne kuna, film moko tosalaka, batitre nde nakokoka te po elekaka mpe ya mo ebele, mais image ekoki kozonga par rapport explication nde naopesa. Film yango ezalaka ya Omar ajouaka mwasi ya mobali. Ajouaka mobali ya Karine ya Mado, mwana bango ezalaka Tegra. Ouais, abanda obima na Tegra. Film eyaka film mwa bongo, et puis na film wana apparition ya ndeko nani, Gachibi, eyalaka wana. Eyaka bafilm biso toréalisaka. Vraiment ambiance ya tournée ezalaka nango comme il faut, tout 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 bani, mais côté moko boye ya suka osentir mpenza ke via eh, asali boulot na esili na suka nango, babengi babiyaka na babimisi carnet moko. Genre okende ngo mbambam, ambiance ya tournage, bozotourne ba ag bagatibi oyo gatibi ya liboso atourne na Bela. Je pense so na na bonne mémoire ya film oyo nde na oyo. Donc Omar ipa tourne na ye wana avant départ na yo. Avant départ na nga ko euti elumbi da zuma abeleli kuna avant kutu ya Richard Adaye. Ocomprendre? Eh, je crois ya Omar soki acomprendre lisolo yango avant daye. Dans film yango eza ye azalaki mwasi ya Karine ya Mado, eh, pardon, mobali ya Karine ya Mado. Mwana bango ezalaki Tegra, parce que Tegra wana yango abandaki kobima na ye par rapport à mwa bakisi azwaki, mais azalaki soki mwana Blaise, ocomprendre? Aincarne rôle na ye kitoko, asisi mpe boulot na ye. Donc so osilisi te, faut bapesa eloko na okende. Babimiseli siko carnet, petit carnet moko boye wana yango, carnet oyo faut signer, tout ça bani. Oh, viens moi juste carnet na signer na problème nini? Oyo basalaka te banda banda kotourne. Na ngamba liboso namona, nayebi te so nde naoloba boye so ezocontinue to etika. Carnet yango ezalaki ya nini? Bato biso bato bazala bacarnet, baza engagé to bazosala na société wana. Toke sikoyo place wana. Carnet wana nayebi te so ezalaki ya nini, mais du coup carnet ebimi ya moke ya faut aya kosigne. Asisi tournage na ye, bapesi mo eloko ndenge ezalaka. Siko so ozwi mwa enveloppe na yo, osigne. Peut-être eyai nango kaka mpona assurance moko boye ke Te, bango wanganaki nazwaka mbongo to likambo moko boye. Yango aboya, asigne te. Bato tu batika na tournage ya basigne. Bani yango bazali na tournage yango? Sauf mutu te. Bato tu batika na basigne jour ya tournage, basigne carnet wana, moto asigne te kaka ya Ezalaki mbala liboso basala makambo wana? Mbala liboso ya carnet wana eya. Et puis ya Omar, ya Omar Kabongo, mbala liboso mpe je crois kamona mambo wana na Carnet palais. Ezalaki ya nini yango? Botiaki eloni na carnet yango? Nzambe na ngai! Eyaki osigne, tosisi mosu osigne ye te. Soki eza ya contrat, soki mpe eza récit oyo ezalaka koti bapesi yo, je sais pas moi. Ozalaki étonné na Oh. carnet yango? Ya Omar kutu ye moko azalaki étonné. Oh, carnet yango, carnet wana faut bobimisa ngo. Carnet nini? Est ce que ya Omar, bon, nayebi te, ta mosusu akoya koexplike makambo te, mais nazo explike version moko boye oyo nameki kosalela analyse par rapport à ndenge babandi sikoyo kotombola yao, baosolola te. Parce que naoyeba te bawela neti nini. Ok, babengi bato baosigne, osisi tournage, osigne, ozwi mbongo na Ozwi enveloppe na osigne, ozwi enveloppe na yo. Omar ntango asisi alingi nakende. Enveloppe na ye pa azwi oyo te, faut signe oh, na osigne eloko nini? Eloko nini nga faut na signe na makambo nga nakosigne makambo oyo te? Esalaka mpenza mpe ocomprendre, esali vi atelemeli mpenza, s'impose te: yo osigne nga makambo oyo te, na osigne yango nayeba ntina nango te, na signe ndenge nga osigne, nazwi langa na tie makambo nga na osala yango te, atika biloko wana. Wana oyebisa ne? Ayebisa kolo mosala. Alobaka nani moto anda opesa bato cachet, so aye boye, so esiliva opesa bato baenveloppe, po baenveloppe plupart ezalaka ye moko moto aopesa, mais carnet ozala ata mosusu mpa na yo, secrétaire, tout ça, tout consort oyo ya osigne. Ok, sikoyo seka benga yango, il faut signer. Obela oyo to nini yango, yo benga Omar na osigne eloko. Omar abi na signe mpo na nini? Mpo na problème nini? Epe eza mpo na nini? Bayesaki Omar eza nini? Te, azwaka explication claire te. Bongo na opesa explication claire nde ye moto azwi mbongo, ye moto asali boulot, azwi explication claire te. Bongo nde na opesa explication claire mpo naomona ngo fumba liboso nga mpe namona. Ntango ayebisi Bela, Bela alobi nini? Oloba ndeni awa osali mabe, omoni biloko wana ezalaka bien te, il fallait oka osigne vie wana, asinya te. Naoloba likambo oyo vie ayebi ntango natala sikoyo eloko wana, vie akiti ti akei oyenga mona afandi ntina bia vie ya Omar mpenza ko asimposa. Bazwi ye te? Te, asinya te. Ezalaki pacte to likambo? Eyebani te, bango nde bayebi. Nayebi te so yango akoyoloba ezalaki pacte to nini, parce que signature ezalaki ya ye, ye ndango so asignaka yango aoyeba, po biso ata lelo tosisa tourna, tosigne mpe te, tosigne na biso mpe carnet, tozwa alare na biso, tokei na biso. Mais bato tu batikala batournage na batournage ya basigna, ozwi enveloppe pa otie mwa otie mwa. Mais bino bato akata ndako bosinya te? Na osignela ngo nini? Nga naleka na nsima caméra, sisi nazwi mpata na nga, nakei soki na signela ngo, nakanisaki ekozala eza eza nde namonelaka, namoniki eza seke bato tu baza na baosala ni baosigne, mais kota suka oyoke biso down. Signature yango ekinda wapi? Peut-être eza place oyo likambo ya yango ekobanda. Kimbi bozala makambo. Eza baanalyse tosala. Ah, analyse na kitoko, super. Kasi pesa likambo yango ekobanda mpo aboya kosigne, mais du coup toyoki ke bango kuna na mare basolola te. Esengami nalobi yango. Te. Ah, si tu comprends, oh, je comprends. Je comprends ke soki bango balobi ki yango na mare baosolola te, baola neti nini, base ekobandana mpo na nsima na mesiki osala kotonga ezangaka te. Yango ake, batikali na ye. Oyo oyoka mpe. Te, wana batikali na huis clos, bakota na kati ya chambre, eleke na ofilme, osanti kaka no mpo asali réaction moko boye. Yango aboyi eloko wana, azalaki ouvert, azalaki te kaka boyi yango na chambre te, aboyi vis-à-vis boye na kosigne te. Nazwi enveloppe na tie, bokangisi nga biloko na nga, nakiti, bakitile biloko na ya okita kei. Ocomprendre sikoyo, ntango moto abi osigne te, ah, ah, ya boyi kosigne, c'est bon. Kasi ah, mosusu asalaka oza kobebisa mosala. Oh. Moto asali mwa sortie net, bon, sortir ezalaki ya kuna, nayebi te so sortir oza sur base de quoi. Yako akenda, mais bato tu batikala basinya ti na fin tournage. Asigne boye, bakangi ya Mado, bayebi basinya. Ya Mado sinya nini? Carnet ya mbongo na ye azwaka. Peut-être ye moko apesa explication bien, nayebi te. Soki batournage wana nde ezocontinue ti lelo, carnet yango econtinue ya bato basignaka soki basisi tournage, je sais pas. Peut-être lelo baoyo babimi nde basortissant, baobima oyo badécor nde baoyela bango, peut-être baboya mpe kosigne to likambo ezalaki nde fo barevenir ne ya mpo mamona esame na tournage. Mais ndeni kuna libanda na bafani na bamama poto, soki nde baolobaki no yao na nani bayokanaka te, baola ye nini? Signature Jérémie. Ya carnet. Ah, foluka ape mwa ya YouTube, Google, otya bacarnet signature. Mela mai, melakisa eboye motema ekita. Voilà, on est avec Kimbimbi, Kimbimbi, affaire signature. Ok, obisi wana bafenêtre ebele na makambo wana. Yo okamwe parce que ekomi ntina bato ya poto baomi koloba ke Omari na Belvi bazoyokana te. Bakamwisi, baweleli nini? Ose base obi peut-être base ya likambo nde otaki na likambo ya signature jour ya tournage wana. Mais pourquoi encore koinsulter Omar, genre ya biloko wana oyo biso toyebi ke Omar ezalaka plus na Belvi na batournage, makambo nyonso, plus ndeko ya Omari atambolaka na le nom, c'est qui encore, le fait? Merveille. Merveille. Leki na ye. Leki ya Omari. Leki na ye. Propre azalaka na Bellevue, mais sika wana bazofinga yaya na ye obi, parce que ti bafinga Omar, c'est que eza base, mais aussi déjà na kati ya palais baaccordé po tomona mpe bamessage ya bagroupe bana na basalaka mpona Omar. Message ebimaka awa, moto ayaka nango attaché de presse. Complot moko esalamaki, il fallait batake Omar. Batakaka ye te. Air message ebimi wana, ekendaka. Déjà tosala semblant. Donc c'est-à-dire na message wana, soki totali yango bien, ezalaki complot moko ebanda osama, efale baniata nde sikoyo ya Omar, vu que sikoyo bamessage yene ebimi. So toyebi, totala mpe bien, makambo wana ezalaki te. Basortie médiatique, nkombo ya oyo ezalaki te. Après makambo olamba mo nkombo ya Omar esali tout yango wana eye. Donc c'est que complot wana ezocontinue po babimisela ye biso deyaki non, ezalaki fo batake ye, mais basimbaki te parce que abandaki korépondre na bacritère ya Bela. Sikoyo lokola azorépondre su te, mpo na kofanda so mpe na bino atala bien, depuis film oyo nabeti lisolo, nayebi te so bafilm mosusu akotourne. Soki akotourne, je crois kozala film moko to mibale, mais ekozala moko. To batournaki après yo, ekoti nsima. Ekozala moko. Est ce que ok, aotourne lisusu po 12 kuna ebukanaka te. Peut-être après émission ne baluka babenga ye po asala semblant. Wana eza wana eza lokola héritage ya richesse moko boye eza kote wana. Donc soki olobi likambo karamono, yaka yo moto balobelaki ti yaka sala mosala. Parce que bato balobaki, réponse nango eza nini? Bolobela eleke ti yo ya osala mosala, toboyi te, tomoni osala mosala, fo topesi su quelque mikolo. Oyo apesi elengi. Quelque mikolo, bomoni lisusu te. Batalisi ngambo mosusu, réseau ezalaka ekaste, bazomona te profil. Eza profil moko yaka aire nyonso tu kuna, yango kaka nini te ezalaka. Siko koma soki baninga mosusu ekomi ra, ekomi likambo ya profil, eza diako 12. Donc mpo nango naomonaka evie nde ka boyaka eloko wana nde place makambo no ebandi, likita no sikoyo nde ebandi, complot no sikoyo ebandi. Ale bacharne yo. Eh oui. So ya Omar ye moi se souvenir na signature yango. Aboya. Aboya pe. Kobenga ye pede nyama alala kuna Dubai. Ata yo moko. Sans eza yo maman ngo olobelaka Bellevue, Bellevue Omar ajouaka kuna. Yango basalaka pe Pierrot et pas la fille wana. Na bi eh déjà ndenge nga na omona omoni lelo oyo na omona eh baya Omar si ba ba imposa. Soki otali recrutement ya mikolo oyo eza mwa eh, bandeko na biso bastar mosusu bazoya banini bafigure yango naomona kuna baza bafigure oyo babanda deja koluka bela kala mpo baya nzela ezalaka bango te bakoloba te mais lokola barêve na bango ekoki sikoyo wana na kati wana mm. tokopesa bango temps e eh, basala départ oyoka makambo toza tolobi yango na émission nano mm. toza oyoka Et puis ntango baosala bango ndenge wana eza lokola ah, ya oyo ata nabengi ete na otya lekechu noko yo oza rival ya, ya, ya roman ah wana idéologie baoyebisa bino baokosa bino baokosa bino kano baokosa bino mm. baokosa bango parce que bakoya korevenir ka na makambo oyo wana eza nda tala Ah, Trop serré les artistes, euh, trop de problèmes. Oma moto azopesa couleur azopesa forme aorépondre epuis kasi nga so teme na ya oyo aya nani aya nani efandaka mais lelo ka na ngambo na bino bobandi koakize bobandi kofinga ye tout consort ake na dubai bazongisa ye basala bo mais vraiment epuis likolo na yango leki na ye akumbaka patron na bino Esa no nde. Ah, merveille. Nayebi pe te so kangamela kuna ni ka so pona ba 100 dollars yango nayebi te. Hein. Ah. Ah, et pourtant merveille na soldat ayebi boulot ya osakana te. Mais peut-être ntango mosusu aotala vie na nga ndenge akopera na sere oyo banini nakiti esprit natia mayele mais yoka sikoyo résultat bafinga ya na ye pede na Dubai bazosimba ye ntango ye mwa oyoka yango esani soki biso kutu esali biso bien te ndenge wana mpona otala combien de film ti ndenge ebandi boye oyoka mpe ka lisolo ke badefisa ya Omari mbongo ekebima Ya papier ezali asignaka wana mais jour ya mbongo nde asignaka jour adefisaka ye nde asignaka peut-être te asignaka pe ozwa ye pete yo to ndeni omaka bongo ag ag bakoma mpe koma te mbongo adefaka ezalaka ya nini adefaka ezalaka ya nini babimisa na yebisa bo awa ah, babimisi makambo wana mpo babandi ye déjà mm. babandi ye déjà ti mm. babandi ye déjà ngo boye mm. vie ti foza eh, ah, nayebi ke aza aza da fort epuis aza na esprit ebele asupporte na ozwa nango apesa ngo eleka nango mpo makambo oyo ezobima boye euti wapi soki na ndako te nayebisi bango yango Nango ayebisi bango ke ye na mère ba intercede eza na kati. C'est base. Non nako na yebo. Est-ce que ah, na ndenge pe ya solo est-ce que ba problème eza? Po bango bazali ba mi fidèle, ba mi proche hein. Eh. Ve bozongo kaka bongo po eh, bo comprendre place ni bondo tcha lokolo. Omoni lelo bato mosusu baozwa ba frappe na babela nde baokite boye. En tout cas bolimbisa ngai choquer bino te bozwi. Hmm. Bazwi. Parce que ba sortie médiatique na ngai ebele puis ebele pe baya pe na fanda bo kimbimbi eza vie. Makambo osana osepela nango. Ba mosusu alobanga boye fara fara. Nafandi soko na tele na bi ah bon soki nafingaki c'est bon reproche baboya yango. Mais nakomona ba sortie médiatique et puis nakomona ndeni bakomofinga bango naofanga mpe nafandi naotala ba réaction na bango mpo to comprendre ke moto azalaka na motema libenda ya te donc kuna ezali po de banane eyali ere osala boye eh, eloko eboma bango ya likambo ya tendance trop bela trop bela so ere omona keno trop bela ekomokanga fo na panzana fo oyebisa biso okomi netre Ba ndeko wana nionso tout bayebi bino na ba communicateur bayebi ke bino bozalaka ya biso lelo ofandi okoma net obeti eda libaku. Il faut ayosala lo analyse, il faut apesa matière no batumba yango. Est ce qu'il y a des gens baza na contrat kuna na kati ya Bela, baartiste et comédien? Moto tala, moto tu aza kuna aza na contrat te. Kobanda na secrétaire, contrat eza te. Bo pourquoi bino soki motu kaka kiki aloba azani azala mpona moto nyonso, ekomi problème mpona bato banda koinsulte ye? Kasi source ezali siko. Exemple, nga moko, exemple te, nga nazali produit Bela, membre effectif. Donc soki bacontrat ezalaki, biso tongozwa bacontrat, mais tozwa yango te. Et puis na kati ya produit wana, tokomi limité. Leke tu ya na place mosusu na kotya lokolo te mpo na ngai ya Bela. Soki otie ye na bino bobinisanga na batournage. Ofo bina yango te. Bo soki eyaka volonté na biso, toza nde tofandi mpo tofanda lelo, tosola, toza nano na problème nini? Elo te. Sikoyo eza vie ya place tozosala tenke. Yo oza na problème na mare place ngo naosala, donc nga mpe funa kotango mbala moko tokosola neti nini. Nakoya mpe kopesa matin, nakopesa coup de pouce na ngai ya makambo nini mpo na obima traître. Omoni eloko nde soki tondo kufa nango, obima traître. Soki oke place moko boye, otourne boye, ata bando beta lisolo moko, aza okobima traître. Motuki ozwa makambo awa, okende ngo kuna. Et puis soki mpo okei eloko moko boye to manifestation moko oyo batali mpe na entourage wana tu boye, ata peu importe bato ndenge bazali, me moto abela mo azalaki yebaa na palais na okuna ozwi da problème. Okende kuna kosala nini? Moto ozokende kuna mingi nde bacommunicateur baya kocréer sikoyo baproblème, mais wana vrai te. Ye ayokaka mingi, eh? So ayoki, atunaka te. Aréagir. Aliaka nzoko litoi moko. Ye ayoki likambo na abenga, otuna yo, aotuna te mbala moko sekele. Oui, aotuna elondeli le ayoka yanga, atunaka na mosika 100 mètre. Nazwaka ya ba 100 mètre na fana ebele bata na fana na mare oyo tosekaka, toliaka, tofala mesa. Problème eyali mpena. Et puis na mwana benga, fandisa, soki okamula mate, okamula, mais mbamo 100 mètre, oh. Aseki makambo eza, aseki makambo. Ngai naza humain te, faut nakende malgré temps ebele nasali, afo nazwa nzela na ngai. Mais kimbeli omo eyenga na tomeka mpe koanalyse déjà imposition oyo do baaction moko s'impose. Tomonaki yango lelo, peut-être Gesho mpo azala jouer pa Sila te aussi ke tokende na abana banda na Gesho, tozongi na Dacosta. Dacosta toyebi ke asala ntina baémission po asepelisa ndeko mwasi Bela oyo alopesa ye bafleur, akomisa ye. Et ya peu de temps tomoni mpe émission moko Dacosta asalaki, alobi démarche nde asalaki mpo aya koluka Sila asala. Nayebi te, après kotourne film, soki nayebi te nde oyebeli ndako wana kotourne film oyo Dacosta atournaki, après wana na ndako kuna ekomaki ndenge nini? Je sais pas pourquoi Dacosta azwaki idée aluka azala na ye lokola motu nyonso. Na ndenge observaki Dacosta oyo toyebaki, peut-être akoya so joue pas Sila te. Te, acomprendaki ke il faut exploiter bango. Exploiter nani? Aexploiter. Nazo comprendre te. Aexploiter bango. Genre exploitation comment? Ye sikoyo nde akoyeba, parce que asali lecture ndenge na lokolo moko awa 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 awa. Nga na coach so nabeta nabeta bunama nini par rapport, parce que na rival otala awa, Mams aosala film ya kitoko baide ma koto epa osala film ne kitoko baide ma. Ozo comprendre? Parce que deux personnes na bango nde makambo yali na casting awa da na safa, mais côté kuna biloko mo ezanganga. Donc orêve dake na biloko mosusu nabeta yango epesa so couleur mosusu. Il faut nasuka nasala nini, nasilama nare lere ye azwi mokanda kosala réparation na ye. Nani atunaka via motu te? Dakosa tuna via motu te. Bato tu basutuka mbala moko pupupa ye wana napesi. Mais ayebi ke ndenge asalaki bongo, aningisaki libumu kuna na famille, baningisa ye bango libumu. Tonton na libumu eningani, mais tellement aza maître, azongi, asololi ah coach. Mais pourquoi komona bongo? Bon, été repétant. Nasala observation moko: pourquoi ye bakoki ogérer te? Parce que bayeli bamonaka soki déjà ozalaki a oke esika moko bafini yo, mais pourquoi coach bakoki ogérer te? Te, po aza esprit. Et puis bakoki ogérer te mpo ya mobali abangaka mare te, asolaka ni pembe. Babeta, baswana, babetana, bamisa bo Jérémie. Oyebi otala yango te. Fille yango azala kano. Eh, na bien. Garçon azala kano. Na bien. Tonton nakosa bango déjà bi soki na bato na swana na bango mingi c'est Bellevue. Akosaki te. Ya bureau ekende zonga même toyoka ya ba plus jamais. Plus jamais dakosa plus jamais. Dakosa liaka ye mbongo. Eh série wana nde plus jamais totali peno bi jo pena plus jamais. Bayebisanga be mo abenga be. Plus jamais. Alenga mbongo. Eh après siko. Après siko. Azonga banda tourner. Un ba film mosusu nga na réalisa eyaka film ya Dacosta. Toki mpe tournage boye encore ya banda coach ba tourner ekomi ah gelo nini tournage c'est fini non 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 moi eh coach moto ayaka ete akati tournage mm. atobengi belle abanga te mm. eh abanga te akati tout azala somo ya mandefu yango akati yango sikoyo eloko oyo asali nde bato mosusu bazwi zela omeka ekomeli bango mingai na ya Beyonce abeta ngo ndenge wana abeta misa nde so baoswana abeta misa nde tout eh, plus jamais. Plus jamais siabela eh, plus, non, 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 plus jamais. Otali mpena bio biso mama tofandi mpena tosila mpena ekei ko totali mpena mpena dacosta oyo soki azongi lisusu aseke oyo eza merde ezali mama mosusu bakɔtaka te o pa te jwana mete ngai andima na ngai ekeye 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 pene komi ya bakanda ya barando pene ya kosakana to na sekeleu topesa te tosutuka boye na biso moko kutu totie su bamaloba akende c'est un manque à respect mm. on a bien de c'est un manque eh, la patronne ya bebeta mesa eh, arépliquer mbongo na biso toloba osengaki toloba kuna ye awa awa loba nga hey, oyo germa boye seke esili c'est fini non non mm. Awa coach kuna esili nayebi ke natikali na ngai kaka bonne relation coach mais esili tokonda mikolo wana misapi eh, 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 totala bo coach de retour mm. eh, coach wana retour avec force et puis fini oyo nga fione oyo nga kingani loba batala eh. Biso nyonso tolobaki ba plus jamais oyo biso nyonso tolobaki kino eh, asala manke nani afungola eta mbanga. Eh, soni wana ka chapeau. Topoli. Eh, tseno chapeau mpanzi. Topoli. Boye kitoko. Eh, topoli sikoyo tokomotala bango kaka boye. Nde anakamwe ya retourne ba mbango ba weleli kuna osala ba film. Oh, mais nabi eh, neti mambo osala mpo na ngai eza ya sika te po asalasala yango daya mwa trop. Baswana oyo nga moko boye na otala na miso otali ya koyinda awa esimba te. Ebandi na telefone ti ekomi na bureau alongwe mpena aye ti place mare eza fara fara. Akoyeba lokola somo. Eh, après sikoyo oh, bonga le namonaki na SB na tali oh. Nayomoni su na ngai bien sikoyo totala réaction nango basala nini boloba boloba nini boya koloba te sikoyo bato balinga bameka eloko oyo asalaki mpo lelo oyo otala ndeko mosusu natali kuna communicateur abi likambo ya décor ezali mpo coach akendaki kotourne na SB après aya tourne na Bella mais pourtant bango ba décor ba tournaka déjà na ba Bella bazwa kutu kokende na SB te ndenge ni coach aye a tourne na SB et puis aye tourne na Bella batiki ye tosala tofana nao ok soki ndenge ndeko wana ya communicateur abelaka alobi soki makambo wana elobamaki ye abombango ntango ebele pourquoi est ce que informaki mama na bango makambo oyo ye alobi wana decor moto ayebisaki ye soki decor makambo oyo ye alobi ayebisaki yango mama ekomi na matoi na ye ndenge nini sekele eza te Mesopotamie tobangaka te koya tala bato tu basalisa bato tu bazwela bagarantie bato tu basimba bango basimba bamabala na bango bayetiaka na mitu na bango ke badossier na bango eza moko baotengama baotiela bango yango boye ekoya. Dacosta asala makambo ye moko. Dacosta. Nani? Dacosta. Asala nini? Makambo ya mariage ye moko. Ye moko? Ah. Nayebisaka yo des millième fois ba mariage mosusu esama biso totya ba contribution na part. Leke tya obala bayebi bon à part wana nini mais surtout bela tozalaki ba membre te. Membre sans contrat. Membre sans contrat kasi ti. $50 pe ba $50 bo na tournage to retourner les 4 to balongo maman mbongo no kuna batie na contribution ozwi oyo ayo okei. Soki biso totya ba contribution ata mwa ba 50 na ba mabala bandeko bongo sikoyo. Ye mo Leo Somi azwa charge ta pola. Eh, bo wana bango bazwa ba charge na bango te na ndeni. Azwa charge makasi. Non, ndeti sala la Costa ye mo asalaki ozalaki ah. Je ne pense pas. Contribution elekaki. Ok. Eh, mwa enveloppe elekaki ba 1000 wana ebanda ba 1000 omati. Okei ozala 500. Mpo so bapesi yo toyeba bayebisa biso kino te ye ah, mu te totiaki mwa nini boye topesaki mm. eh, toyeba bo sikoyo toyeba te nde contribution elekaki. Mais bino botraitaka ye eh, hypocrise makambo mabe mais tomona ba Jimmy bakenda mais Jimmy lelo azonga bon terme na motu na ye Jimmy Mwalemba oyo azalaka journaliste mm. Eh, azonga à bon terme na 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 patron ye pa bien félicitations aza na esprit po heure moko nde belaka ekendaka boye mm. ye pa ayaka déclare akomba famille boye te ekendaka emata ekiti mm. ye pa azwaka plus jamais mm. ye pa akomaka na badistance ye pa azoyeba bon ekoma na ceinture na réserve kuna na kuna après azongi na ye c'est-à-dire nde eza rythme ndenge wana me ngai nde soki na kosala yango te mpo mm. bao baozonga sont des hypocrites mm. eh, ngai nakosala na yango nde yango te balimbisa ngai Charlie Lusivika azali cameraman kuna tala a discuta na mère boye ya koswana na tournage ba papa Alain ba bana bayebi yango ba ex cordon ya kombo mm. ya sans salaire mm. cordon ya kombo kaka po cordon ndenge obimisa papa Alain ba makambo oyo ba film ebele bato baye nango na babelaka kuna Soki alingi yango te abengi papa Alain tala nao film na alors leketchou papa la ota film so atali bongo pesa suite bani ata ya ndimaka yango eza bien mais soki sikoyo ofandeli bio botali film boti ye pano andimi ya bien mais pa na bino ayebisa bino keno ee eh, eh. nazongo bino moko bozwa ya boyi mabwaki bino sikoyo charge eh, yo sikoyo obundaka na bino papa landa obundaka na nde yango hmm. soki azalaki sage te mbe akota rando ebele na bacomédie ebele donc akoma cordon oyo aboyaka bafilme ya bato ekota na bela Ah, film mosusu mpe batourne yango baye otikela bino oui seno kaka casting otali bacasting bazalaka na bela eh, bongo ebele ekota nango asala da film ebongo aye nango bania bango bameka bamona mpe makambo na bango esukaka tosukisa otango kaka na biro fana biro otali yango bwa pesi yango bacritique titititititi ezongi benga sikoyo mare moto oyokanaki na ye la patrona oyo mpo film aoyebi biso nga te cordon cordon papa le akoloba nini aza deya na instruction bayebisi da film oyo nakozwa te ye aza na verité ayebi mais akoloba na moto verité te kolo film akoloba nde nini mm. faut gérer yango siko ah, oui. mais kuna ayebi ke balati ebeba papa le balobaka yo ozosala boye mpo ya nini eh. akopesa na baraison lokuta donc Corda akomi lokuta po acomprendre ye na miso nde na abona na bere risque trop côté wana eh, yango kasi yango na nde kombo ya cordon etikela mpo na risque ezali te ke cordon nde ezalaka cordon toyebi cordon asala mosala na asala mosala lelo esala bino bato baotala mpe bayinaka mpe papa Alain miso baotala mambo ozoloba peut-être ozo soulager mitema ya bango kay bazala soulager mpo vie ta mosusu akoloba ye makambo nde bambana bamitema mosusu ya nde nini Pouf eza bango nga mame tosola na biso boye et puis cc boto oyoka yango te c'est tout hein. Eh, tosololi yango pembe esili nango bazala soulage mm. po eza tala eza bandeko mosusu ya bacameraman baya kokomelo mpe ah kimimi nde nini oluka mwa tio tokosesa eh, ta moto nzambe na ngai azoyeba te ndako nini oyo mais réserve akoyebisa ye mpo mm. oyo koloba boye wana kapake kuna nazoya kuna kememi boye kuna bazonga na version mosusu Songi songi. Ah, na service na kosa kaka. Eza pe na ba ndeko ya barter ebele ya basi ya mibali. Sola na mère ko. Batianga tayo eh, bino ba réalisateur. Donc okufa na kombo oyo omema problème, mm. ome ekota ranki. Mm. Mais yo moko ashobi pena ke non ah ba titre oyo yango te. Makambo oyo yango te okufa victime pour rien du tout. Jeremie Shaban amema batu boni na Bella atia bango na baofinge kutu bayebisi ye mpe place otya tolongo kasi totya leketcho andimi abi eh botya ye ebele baye Bella si Jeremie Shaban Bella amona bango aotalo ndeni eso atya ye nini hmm. omona profil ni ya malonga pana te Shaban mais les bato wana ebele wana bango mpe baka contre Shabani. Batikala na ndako babalukela ye. Bandi mpe kosasa ye kuna. Bango batikali bato malamu. Eh, tala lelo ba revenu. Oki décor. Likambo ya poison d'abord. Expliquez biso ezosala mabe. Mais nabi eh, likambo yango ya poison tozala nao mikolo et puis eh, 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 natalaka bandeko mpe moko lere bafanda baosala analyse, alati kitoko costume ye na kaye na bic, azokoma makambo. Nayebi te bakomaka mambo balobaka bango moko to oyo bazwaka to akomi yango, atangi bongo sujet, je ne sais pas. So balobela yango ndenge tolali tolamuki ebimi mida ye ayebisi biso ke décor moto apesaki ye poison Bellevie po akende kotiela Jérémie. Ah, certes, entre parenthèse, vraiment ti toyoka mama ndenge wana toza mpe miko tosala mpe ano analyse memi nga mosika oyo deko acomprendre. Hey, miss, eh, nani, nani azosala live na ye, esa azosala live, eh? Eh, Mida. Mida. Mida azosala live, décor akotaki atie soki kekekeke mwa koseka wana. Problème ebandi. Pourquoi décor okoki kokota na live wana, yo koetya wana mbulo? Bayebi yo mbula osalaka bafilms, osalaka na bela makambo tu ndenge ozalelaka, otikala kosala yango te. Bon, lelo sikoyo okosala yango mpona nde yango soki ekomeli bango sikoyo problème bi tokofandela kaka wana. Mais omoni hypocrite, bato wana bafingaka, me yaki tya kuna donc c'est que et puis ntango atia yango, bokende kos'abonner kuna, eloko deko akoti, bayebi bon, ah, nde sikoyo mambo ekomi babandelaki ye wana. Okosala bongo te, okoki kotia cœur place bazofinga, bafingaka Belleville ete décor wana na problème na bango epe bango bana baproblème. Du coup mambo bapoison ye lelo bokomi koloba ke décor mare apesi poison aketiela Jérémie. Omoni Mésopotamie ndenge ezalela tout ça na mpo nini? Mikolo oyo yema booste bango baza na pembeni pembeni, basala banini, bamona bango babizela kasi te nde balobaka nyama lideso babetika moto apembeni na yo kaka nde ye nde kaka comme ça yo mpele kofanda komotala okomi na y a pas la fumée, le fumée sans faire. Sikoyo eza na moto abetaki yango Mida, Mida aye kobimisa yango soki Mida azalaki koyeba ete ke faut baluka banuire nde décor, baluka bapanza décor na Jérémie parce que moi j'ai dio wana ezoke kasi te aka telefone kaka yango wana dio wana ezosala bino esala mabe, bakoka yango te. Donc bacomprendre ndenge mwana mai mpe afongoli misu pembe na gere déjà makambo ezokende kitoko. Yango omoni baniati eloko wana ale bango bayo ofandela parce que tokende tozonga tosolola ata Mida ndenge aoloba bongo, ata nde bango baoloba bongo, basali nango bakaye bayebi ke famille libota moko déjà basangani mpo bango bazalaka nango bongo. Ye moko ya choix aosala makambo wana te mama, mais bato moko baza basanganaka batia mbongo na bango en jeu na place basomba soki babiloko ezozanga bango na ndako na bamatériel, batia yango en jeu mpo bakangisa motu mpo basala baplainte. Toyoki ke plainte esalami déjà mpona décor. Na raison, ntango basali plainte baa na bapreuve oyo ke ezali ke message yango oyo ya décor akomaki ke nga nazwaki nini nini na baa na bapreuve, baa na bapreuve. Et puis bakomi bazofanda mpena do bazosima baolobela yango mpena ondire mpena baa na bapreuve. Non, faut totenir justice. Ah noko, yo moti oloba makambo wana, oza na bapreuve ya makambo wana? Esika moko basololi deux personnes, bacapture eza nini, eza leta azala mposa makambo wana. Bokomi wana ntina na ndeni décor asima ozwi. Eh. Ozwi. Eh, wa mutu na ngai kozwa eza kofinga te, azwi. Tala sikoyo, tala sikoyo carrière oyo, tala sikoyo le meilleur oyo apesi kuna. Ye moko afanda sikoyo atala temps oyo asali kuna bafilms, ofosha kutu bato mosusu mpo oyo eya kuna. Surtout nga décor afosha nga trop, tina babenge su te. Lelo sikoyo résultat ozwi ndeni bafuti oyo babenga monnaie de change, ozwi yango soki monnaie de singe, soki de change, ozwanga nyonso kamati yango. Oh, c'est trop risquant. Ah, sikoyo tosala nini? Mpo na nini bato baoza na omoni bayela biso mbango mingi? Omoni te bayela kimbimbi, oza ingrat. Soko moto abimi, moto wana kani moto azalaka ingrat, mais bango sikoyo bazalaka baingrat te. Oyebi depuis makambo ebandi so obi olandela kaka baoyaka faut s'excuser pa mama. Donc banda mama na bango azala mama. Eh, Jérémie banda nini? Banda mama azala mama ti lelo. Asala na mutu mabe te apusana vers ye as'excuse. Bato tout ba faut baya kaka ko s'excuser mpo na ye. Soki osali sortie médiatique obimi ko bayebi biso te faut ce mais tokendaka ko s'excuser mpo na problème nini? Nango azangama ezalaka mabe, ezalaka de côté, mais batokani bakendaka ko s'excuser mpo nga mpe esanga boya yo kofandaka okeski ko s'excuser, nasali nini? Fait ya société nde makambo ebimi, mais bokangama na fona ke s'excuser, on dirait boye olatisanga lisumu moko boye, péché moko nini moko boye na kende ko s'excuser. Na s'excuser na problème nini? Ata neti déconne, s'excuser na problème nini? Asala neti nini? Mpo anika fo bango kaka bazwaka baexcuse. Ape mwana moke te. Kasi yango tolobi te, mpo anika bango fo bas'excusaka vers bango. So osali, fo s'excuser vers famille libota. Donc famille libota eza na droit kos'excuser te pa ya motu ta mosusu na likambo ekei. Si bato baza ebele, baza na nsima, baolanda na Nzela eza na molai eke. Tout d'accord, naokele mawa na kobanga. Nzela ya molai. Likambo ya poison eza diffamation. Nzela ya molai. Naobanga, décor. Te, atanga bon, tobanga, mais noko aosala, continue osala boulot na ozwi. Elembisa ye te. Te, elembisa yo te. Nga ozwi kaka mpo je crois que oya mobali wa moto teyami sikoyo. Omoni nga mpe ntango ntina yaki awo, moto nanga abenganga papa nde nini, yo mpe bemiso eleke bele, tika fanda. Oui, akomeli nga mpe abi nde nakomeli bona okomeli lisusu te, so oyoka kolekalekela bémission. Lelo nde ekomeli ye mawa. Nabi ah, bato oyo basala mpona koyo koyoka sava na silami, nakomeleka, ok, pardon, nayoki. Neti na cas ya décor. Sikoyo na cas oyo ya ye, soki ekomi awa, nani nga nayeba nini epusaki ye asala sortie média, asala video? Seka azali na motema kaka ya mosuni oyo nga nazali nango te. Ya motu nango fo tosolola pembe. Oswa pembe, yo toswa clair. Ocomprendre? Pembe. Soki elezo olimbisi nga, seke oza motema oyo nga mpe nayoka mutu nga kanisi ye aza motema mosuni. Donc yango mpe naopromettre na bandeko susu tokutana bamatanga bani boyebisaki bimbi mama azosala, nayoka ye bino. So tour na bino ekoki nde nayotanga nkombo na yo, et puis nayebi so mambo oyo oyebisa ye nga na kotuna so oza na motema kopal to oza na motema libende. Te, eza motema kopal, elemba pere nyonso. Siko pourquoi boyela bato? So omoni motu moko abimi, bofandi bongo, omonake, mais heure mo so bomoni mpe te, bofanda na botala yango mpe na kote moko, po omoni biloko nga nde nalobaka boye. Bato mosusu aza bayaka, ah, kemimi mambo eza nango vrai, mais wana otia yango mpo wana, mais wana ezobanga soki oloba ti. Biso tovandi na biso boye kaka nde demer avanda kimia, seke avandi ndenge mpe makambo eza. Demer nde avanda kimia, se bakumisa Nzambe na mone. Te, fo bakumisa Nzambe, bakoka kosimba ye te. Okoki bakoka te, batika demer koka te. Bakosimba ye na kosimba ye nde baza bongo, batikali na kosimba ye. Bakoka demer te. Na kosimba ye, moto agéra bino, agéra banda géra bino, akozwela bino sale boya kosimba ye. Ayebi ebele. Ayebi ebele, bino boyebi te. Ayebi ebele, bino boyebi te. Ti alobi asilama, asilami na ye, ayebi pourquoi asilami. Abakelo moko soki boye na koya, baya mpe te. Te, bakoya te. Peu importe bolamu ya mare pa pembe na demer ya demer pembe na ye, bakoya te. Yango mpe bayaka toujours, bakoya seke obomba awa na Napesa bino sikoyo nde badetail nabi. So omoni bango baye, bayela bato basala bolamu ebele, bazwela basale, bakundela bango, bazongisela bango, basala babolamu oyo mokili bato bayebi. So biso eza ya kokonte, eza impossible okomisa yango 5 10 te. Oyo explique nga sikoyo. Et puis na temps normal, parcours nango na parcours ya nanga bien, nayiba te, nasala nini te, nabebisa eloko moko moko kuna kuna te, na manka moto respect kote kuna te. Ok, nabebisa, nakei ti makambo ebimeli nga, nakelanga sikoyo eloko nini yango sikoyo oyo oyo pofa kebebe yo bobayelanga te, bosalelanga nini yango? Sikoyo natuni kambe ya obala oyo esala mwa bacatégorie mwa ndenge ndenge ou non, ezaka baquestion moko tozoyeba a na bato bazwela bango basale, basunga bango, tobi kaka plus na salle bato bazwela so na bi oyo abalaka bazwelaka esale, oui, oyo azwelaka esale te. Ah, donc question eza par oui ou non? Nayeba pose eza ba nazo détail te, ezalaka normal te, bomoni bongo te, tobana liboso. Oui mpe eza réponse. Kimbimbi. Eza réponse, eza réponse, eza réponse ebinga pe problème. Eza réponse. Mais eza réponse tout court mais sans détail. Eh François Kano tout court. Toki siko Dacosta bazoela ye te bazoela ye te. Oui. Eh na bala susu. Sylvie bazoela ye te bazoela ye te. Koloba ko te. Wana ndako wana ya palin ya wafu esama ya musuni eh, nde ya nini ya Decor bazwela ye te bazwela ye te. Decor. Ate ah, korate te mpo so otali mpe na fete nde bato ebele bato ebele bazalazala te eh. Eh. Bami intime nde bazala te. Eh. Bato mosusu mpe bani d'abord liste eyaka. Oh. Ah, obengisa banani fo baya bani liste liste esalama. Aza mama kutu na bango. Aza ma kutu ba famille ya bato. Papa na otia yo poids. Leyebisa nga liste ya bato oyo nayeba ba invite na yo. Osi omona pena liste ba invitation nyoso tout ya bato fo baya kuna batiki yango na bureau. Eh, bureau mo ezwa sikoyo Na ya service famille. otikela. Trate wa kanona na na nini na ekili na bino. Oh. D'accord aponela ye bato na fete. Po ani te. Yango ya fifi ayaka te mobikisi aya te baninga na matete baya te decor mawa aza na regret ndeko bandelaka fete yango te ah, abandela yango so ndeni se eleki nango déjà abeza bafi ata na une année ya mariage eh. parce que bipai ozwi nde yango oyo eh, place azwi nde yango oyo oh. babosani na bango nyonso baya koyebi biso yo bapesaki poison ta likambo ya poison nayebi biso ah. Eh, et puis onde balimbisa ngo nde bato ya théâtre balia bapoison moko ezalaka onde bacré magique eh. babika fort na bapoison eh, baliaka bapoison moko nde batie soki nini moko boye to gu moko eleki boye babikaka fort hmm. babikaka fort entre nous ah, eh? Depuis ba bato bandi kokufa ba comedien bandi kokufa nani si toki toke matanga moto mpenza comedien akufa ye batielaki ye poison nani nani soki ngai nayebi te okoyebisa nga nayebi ke eh, alobelaka te ah. oloba na ye te nzambe Eh, lobana ndeko basalelaki liste na bureau hmm? ndeko basalelaki liste na bureau na bato tu batya bapoa baliste elekaka nango kuna fo opesa liste toyeba nani akoya nani akoya te tokata o biso tozala na papa moko sponsor moko yango ndo yango nde nabika onga mpe ndenge naya te boye naya nanga lipapu kuna osakana te oh. et puis na porte wana yoka nso oyo omona te te omona bato oyo ya famille nde bazala bakoma bagarde baza bazwa motu teke wa te bato oyo bayebi bato eh. Eh, bazwa teke moto ayebi motu te te tozo bayebi yo yoka eh. Papa bt moto asovaka yo te ah. Papa fiki po moto asovaka yo po parce que bozalaki esika moko na heure wana eh. Ah. Po soki te mpena eh, ongo ozosala nao nini bongo azali na posa feti yango ezali kuna ongo osala nini salite bongo tozala ata na posa mpe ya yo bongo aza na posa na bino eh, tozalaka na posa nayaka mpe na mpona namona insistance elekaka likolo nango bafandisaka mesa moko kuna fanda boye bofanda mesa moko na bele kasi bofanda na signe ezaka nini piège ezo comprendre kasi ndiko yebisaka no eloni bosala ngai oh. Eh! Oh. yebisa ngai ezaka nini nini yango tofandi mpe mesa moko ofanda place wana batya na liste wana oh, mais oboyaka te pourquoi boya boyaka te poani oza otalana te ah kasi twana age bobo eh, gesho eh. bela ngai tala mabedi eh. mosala eloni motya nzoto na ya mbala suka ah. te mais soki batiaka enga oreplike nango enga oya mais omoni ye oza yo mpo ese oyaka mpenza eh, vanda mesa moko te biloko wana ezali ntango mosusu bamonaki ah leke ti oza mpe mwa agité agitation nini hmm? natala makasi koleka na mokolo fete agitation nini naza wana ndenge aza na kasi bo bafandisaka mesa moko wana Ye kutu ye moko dacosta avandaki na mbanda na mwasi na ex ba mbanda bavandi wana ba grace bato basi nyonso bazalaki na bavandi wana mwasi aza na likolo wana mesalelaka nde banga bateste batake ye epo epuis mayele mpe nazalaki na verre na ngai eh. po place yango ozala distrait eh. na ye mpe na bini na nobwakela mpe bajete te ozalaki kaka osilama no ozalaki kaka mwa moke biso mpe tondo otala yo ah. tongo tokaloka na porte Ah. Eh. Tala tala ba consigne ya liti boyo so consigne ya yo oyeba. Eh, bon miso omekaki jour wana. Nga tuna mamba muna réseaux sociaux ya solo. Eh, makambo yango ifa esalama nzambe eh, ingeza déjà ya mabe ya mabe na ebenge po emilie nga eloni eloni na mamoni malonga na feti yo feti okwa ba mwana kuli. Eh. Tala sala ndenge wana yo oyebi sala naka combien? Eza problème te. Toko etuna ngo. Okozala sika kitoko, bapesa pe ndako ya kitoko mais soki obongisi yango te obongisi yango te. Bazwela bazwela esala kitoko. Okozala pe na mbongo ya kitoko, elamba kitoko mais soki oza kano te oza kano te. Elamba oyo olati yango obi propre, bakopesa pe moto mosusu abimi alati yango pe abi salite. Eya différence yaya. Feti moko ozalaki ba monopole, obako monopotu, monopose. Mésopotamie. Mésopotamie. Yayi feti ya Mésopotamie. Na tene tali papa Paul Fiki azalaki wana, tali vie na nga papa Elomba azalaki wana. Eh, oyo vie na nga te. Natali benga moleke te. Te, okosi o place oyo pesaki nde yango wana parce que hmm. maga ata balisi yaki otali mpena a ah, moya oboya te puis bato ya makasi ya malonga baya nsima na do baoboyo nao nde nini baluka et puis so baloyaki nkombo nde ezala te enga ozala nde problème ata pa coach ye mwenga ozali problème ango apesa raison hmm. raison nini yango apesa coach mpe tobebanela nini yango coach nangi oposa yo mpe bobebana oh. nakanisi so lubumbashi coach okoki na lubumbashi asami obebana so ndeni coach nangi oposa bon retour au pays coach azongi azongi na mboka oyita ototola ototola elere ayeka mamo filme kuna po lere okeso atotoli eko ye nde afingaka ngai abi oyo naza olinga ye mambo ebele ebele ah. Maintenant ki posa ko kasi eza kini hmm. eh, azongi kini ana ah. kini bolukela ngai ko dacosta naolukele olukela ngai naolukele naolukele dacosta nalukeli ye posa ah kini ah. akini asavoure kini epuis azonga na ye père alingaka mingi mipanzi eh. hmm, asalela eh. alia mpe mipanzi kuya azolinga kuna na nini oh. alia mipanzi azolinga kuna so aye français ebele wana elinga baprojet ah moi seulement Non, c'est trop marrant. Hey, Beyoncé. Afandelo na français. Yo kuka asko asala émission pas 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 nani et pas Vincent quoi chez kola bi eh le là wasko jim ngai. Na voilà ndiko c'est kala bitale ba travail. Na comprenait que ezalaki ye te batindaka ye. Wadi kapa bela. Eh, eh, bah, Fally, Fally, Fally na bango ye wana. Euh, la vie là, ce mot là qui voulait m'introduire là-dedans. M'introduire yo, yo. On dit bah na bomango eh. Yo to bomango. Nga. Oyo ozali yo yo emilenga nzambe aolinga yango te il faut opanzana ti Eh. Sale chua. Maman nanga ya babangaka yo. Eh, obanga no ata nga normal. Eh, babangaka yo nde. Ah, eh, nga moto okoka nga. Babangaka yo. Ngai ndatala na manka moto te. Sérieux. Naza respect na respecta moto. Soki omeka nga mosapi ane balukila yo. Soki na miti yake olingo nuire ngai kimbimbi. Baye lipamboli mwenge ya pa na yo samedi. Soki oliko nuire nga vendredi epa na ngai yo zangi yango. Ozangi yango nga naza bongo na mwana nzambe tango toza boye totina ba réalité pe pe ebele eh, nde singa bato oh, leka tuti leka tv o tourner te na capacité o tourner ta 5 films pour l'instant mm. mais totala no terrain totala pe tozala na bango totala no makambo te faut tala eh totala eh, parce que bato ebele baya kotourner mpo na biso nzoka baza pe vrai te bayaka nde kosala biso mabe oui totika ayeba akei na makambo Aye nde aye na songi songi ake cop na bango ya osakana te omoni je m'excuse ah, te ba comédie faut alongolaka hypocrisie bato bakozala vrai te na cop siko ndeti natalaki émission moko tozalaki na malika a dossier moko ebimi likambo ya mama marie hélène apesanga ye mpo yoka yango ke basololaka te bawelaka nini yango parce basololaka na ndako na ndako na eh, ta botika mama marie ayaka kosala mosala na ye eh, po pale elo pale nayebi ke mesopotamie ezangaka te mm. eh, wana ezangaka nango te mais likambo ya mama marie helene na peshanga en tout cas dodokolo nayebi te eh. nayebi te soki bayela nini po eh, nzambe na ngai Te tika na koloba te nango te yo soki otie boye ngo obimisa verite longa loboya monoko yo soki otie boye ngo ba verite leke tu nayebi te so bawela nini tosolola ngo. Nayebi so bawelaki nini. Tokata na biso émission, hein. C'est plus bien. Baquestion esili nango kasi alors. Ezalaki na ya mais yo kimi oza yo namoni totika. Nini susu? Te, tosuka na biso a tosuka épisode, tosuka a tozela po tozela dossier moko ebima nango a kala mingi te. Badossier ezangi te, kala te babimisa su dossier mosusu ezali. Bango omoni so dossier ebimi, toza na bango toujours. Makambo ebima kaka kuna. C'est ça. Parce que même ata babengaka nini, bacommunicateur, bango moko mpe baa na baproblème. Ok, bango baopotana. Baza na Mésopotamie. Bato no bazwaka salaire na bato bazwaka salaire te, cour ezala malonga te, mais biso nyonso toya kodéfendre motu mo. Moko osala yango nga mpe bacommunicateur. Basusu bao mpe bayaka kodéfendre. Bafutaka bino combien? Bafuta bango combien? Bato baya kosala défense kuna. 100. Bazwaka so ozwi 100 te, ozwaka. Mais Diego, yo oza déjà lokila, ata bokoma 4 bodéfendre ngai, bozwa 100 100, bafuta bino. Jérémie, boluka bokoma ata 5, badéfendre mpe yo. Ngai. Kongo osala bongo. Badéfendre ngai. Parce que eza bato mosusu baza wana, todéfenda couleur moko, mais ta mosusu kofanda boye, ata na mama kaka bato mo bafandaka, bato na bango banyongaka kilikili sesi. Botikela nga belle fille, botika ye, botika ye. Kasi ye mo akata hémorragie ya makambo na ye. Moto asimbi azali. Botika ye. Moto asimbi azali, ye mo akata hémorragie ya bamakambo na ye, mpo makambo bato baomemele yango te. Mais fo aliaka matoi mibale. Voilà, merci Kimbimbi, Gelor, merci à Jérémy Ndembo, derrière la caméra, là je vois Shadrach Mokoli, hein? Colonie, désolé frère, Colonie, Shadrach Colonie, aussi que Jérémy Ndembo, aussi que l'assistant de Diego Le Mignon, mon confrère, c'est Congo Liziba TV. Merci à toi Kimbimbi, Gelor. J'espère que na tourné peut tout faire le kelo cop, hein, vous allez très bien pour tous les arts la makambo. Yango baofingelaka mingi. Faut retrouver la makambo. Merci na bato tout bolingaka biso, bosepelaka na Congo Liziba TV. J'espère que soki sujet ezalaki mbimi azoleka te kaka po aleka. Non, tozodépendre na actualité, na likambo ebimi aye tolobi. Oyo aloba te, bomoni oleka te. Bato bakomelaki nga leke olukelaki mimi cope na cope yango nini oyo asalaka eza ya ofilme, mais totala na si Dieu le veut, avec le temps, pourquoi pas, soki tozongisi mpe Leke TV, Leke French, soki bacope eza, il est là toparticipe. Kovanda mpe boye eza mpasi mpo mutu nalobi wana cran tokosokola kaka aya mpe koassistaka biso na ba tournage mpo eyedaka esalaka mpe bien. Merci na baye banso balingaka biso. Est ce que oza na bato message ko obakisa mpo baretour ekozala makasi? Merci vraiment na bandeko nyonso tu ya Congo Liziba TV. Ka ndenge leke alobi, eza teke likambo ya kolobela te, na ye koloba te, toloba makambo eza bafaits ya société mpo ede bandeko mosusu, ata bakofana na bato, bazala na bango vrai, basala bango mosala comme il faut. Nde biso eloko ekutu esalanga boye, eza nazalaka vrai, nalinga mpenza place naosala, mais bacubaka nde sikoyo mbeli toi mpe bapesanga marche na ye, bakolakisanga ke oza vrai, mais biso toza vrai te envers yo, eza propre te. Ata bandeko batikali bazala vrai, balongwa nde ofanda na hypocrisie, mpo baolingana kaka na hypocrisie. Toyebi ke mama azalaka ne boye, bon, tolinge kaka bongo, bozoyede ye mpe te. Bino mpe bandeko ya botikali, toyebi ke ye asalaka ne kaka bongo, oui, toza ne kaka bongo te, boyedaka ye mpo mokili na makambo ya réalité ezokende ebele. Vraiment merci na Edwige Kabwiko, trois fois star Mandoi, bipai ozali, nabosani te la mère des opprimés, bisika ozali, bambote ebele. Mama Falone, bambote ebele naza, c'est tout, hein? Voilà, merci à nos abonnés, merci à tout Linga Lekecho. Déjà ce week-end, tous à Dubaï, wana na mboka ya Yannick Pangi Bolingi, tous na il pleut, il neige, tokende. Oyo tikala tikali bao bakangi banzela oyo bafrontière, natali ayo bafungoli bavole mata. Bon voyage. Merci, merci surtout nos partenaires to. Merci à papa Paul Fiki pour FBT d'abord Bisalande, aussi que ya Gisèle Etati, mama Versace, aussi que na esepelisa Nana Takaza, mère de mère. Merci à vous. Donc on se revoit, on se voit à ce moment-là. Bye bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités.